Bonjour, Nabalandi à réflexion, Binonos Bolande mission à réflexion, Bambo de Nabino, Ngasser Adonis, pour répondre à la question Oyo, frère Nabiso Fumutia Tony, Soki, moi Nanayo Aeko Lobano qui Azali, lesbien, ya mwasi ou bien PD ya mobali, ou bien Soki Okuti, compagnon Nayo, mobali Nayo, ou bien mwasi Nayo, Afragan Deli ou bien eko communiquer ok azali mutu ya ngambo mususu ou bien aza mutu ya décime. Réponse nga na opesa déjà nanu d'abord mara mususu ezali eutaka nanu eza spirituel. Donc pour mutu akoma na niveau oyo akoma na deux puces, donc ça veut dire qu'il y a quelque chose qui est en conflit ou bien quelque chose eza bloqué dans le monde spirituel. Pour répondre à la question, est-ce que nous allons réagir tant que parents ou bien tant que moi si c'est une accoutumance mobile et tant que parents on peut répondre que et pour choquer ceux qui moi nangai il y a moi si tout mobile aye pour communiquer ngai que azali muto ya deux sim et pour choquer vraiment et ça la passe ma casse na moment wana mais ndoko na yebi nzambe na ko gérer yango na ko gérer yango na ko rejeter moi na ngai te na ko benga na epete po aza moi na ngai akotika la moi na ngai mais na kati na ngai oui ko sa blessure po na ngai po na ce que le zelo qu'on a s'attend surtout ce qu'on s'attendait qui était présent ba ni musu c'est ça déjà na ba signe nous mona moi na ki façon na ye comportement na ye lobeli na ye ko tambola na ye ozomona déjà ba signe. Mais ok oye omoni basini te o mona ki ba comportement na te mbala moko mwana ya ko communiquer ok aza mutu ya ngambo wana mususu eko choquer et osa passe makasi mais tant que na yebi nzambe na ko za toujours na contrôle pe patience ya koyoka mwana ya kotuna ba question ya koyeba ndenge nini comment et pourquoi. Donc on est à façon ngai na ko solo na ye ba e banda kindenge nini pourquoi et alinga kende na ngoti wapi. Donc wa yango anande na kotuna après na ko toujours proche na ye ça dépend ce qui aza âge nini donc eza ça dépend. Il y a âge moi na kozala ceux qui ont déjà adulte a kozo esika na ye asala makambo na ye mais na ndako na ngai te mais na ko rejeter moi na ngai te po ezali eloko moko eza spirituel. Donc tant que moi na nzambe na yebi ke eloko moko eza par hasard te moi na aye na makambo wana et tant que descendant ya bakoko na biso aye na babizaleli wana, ça veut dire que il y a quelque chose qui s'est passé dans le monde spirituel ou bien il y a quelque chose qui s'est passé na bakoko na biso et sali que moi na aza na ba comportement na. Donc ça des choses à pour ça la ba rituel ba prière pour na moi na en même temps pour supporter pour pesa bolingo pour conseiller en même temps dès au moment peut-être à la fin moi na akoyi kotika makambo wana pour nzamba zanzambe ye mutayebi pourquoi na ba circonstances nyoso mamuso c'est ça la maka. Donc après ceux qui na kokuta mobali na ngai azana aza muta décime aye ko communiquer nga ke bon tozara na yo mais na changer de côté na komi muta décime et ko choquer nga vraiment makasi pour étant que moi si au vendra na mobali oyebi te ke mobali yango oyebi ki aza mobali mais ki aya ko betolo lisolo ki akomi muta décime eza iloko mo eza choquant oui eza blessé ko ekotika na motema. Donc mais oko eza question pendeka na baki pona mwana eza question autour na pourquoi et pourquoi poninzela wana et donc eza iloko moko spirituel. Donc et rolo bateke eza à cause ya mutu boyo ou bien à cause ya yo mwasi ou bien à cause ya kingani ndengai nazo poser ba comportement na changer na comme na décime. Non, eza des choses spirituelles ou ezo salama na monde spirituel et salama ki bien ça ezo salama yango ke muta poser ba comportement na eza par hasard te muta lo baraki ngana bando pesa sima na ngai bien mobile mususu bien mwasi mususu mwasi na mwasi ba koma pour sala makambo bango mibale. Donc eza des choses moko te ça ma bazar mais na solana mutu comme naza mutu moko na patience na solana na yoka le pourquoi et comment
tokoki kosala po soki azwi décision na ye azwa nzela wana ekoza choix na ye eza choix na ngai te po ntongo toyaka na mokili toyaka mutu moko abimi bokutani na nzela bolingani apres bobalani boboti mais eza choix na ye po eza vie na ye. Donc c'est ça tokosolola mpona yeba comment tokosala donc yango wana mais eza eloko moko esala mpasi bien sûr mpo motu kozala ovivre na ye oyebi oyo ezalaki na kati na ye te obien seka aza koyebisa oyo toza komona bacomportement wana te na kati na ye mais ekobima. Donc eza likambo moko mpe ya kotia na bapriere ya kosala barituel ya kotunatuna ya famille eloko nini esalama na famille tout ça mpo makambo mingi oyo esalamaka na vie na biso tobosana yango te nyonso oyo tosala mo tolobaka eza makambo social eza makambo boye mais nyonso cause nango eutaka na monde spirituel. Donc pour likambo nyonso anve salama ebandaka nao na monde spirituel après que esalama dans le physique. Donc c'est pour ça donc po tozonga po tobongisa mutu bien po to aider mutu donc ezali nanu faut kozonga na monde spirituel kosolola na bakoko na bino baancien entre na bino koyeba nini oyo esalamaki nini oyo ezosalama nani aza na mabe na kati ya famille ou bien quoi que ce soit po bosala barituel po mutu wana azonga na bomoto na ye ndenge nzambe akeleli ye na mission na ye oyo ezali prévu po mutu aseka ye tant que mobali ça veut dire que nzambe alingaki azala mobali donc ça veut dire faut azala na mwasi pembeni po nzambe asalaki mobali na mwasi deux choses dans la dualité. Donc ceux qui mwasi pe nzambe askeli ye azala mwasi donc ça veut dire que nzambe ayebaki ti na mission na ye tant que mwasi ya kozala mais ceux qui koya na mokili mutu yango aye a changer vision na ye a changer destination na ye ça veut dire que il y a quelque chose qui a été fait dans le monde spirituel donc wana ezali famille faut zonga na sima bazonga pa bakoko bazonga na village na bango bazonga pa bakoko na bango batuna eloko nini esalamaki eloko nini ezosalama po changement ekota na kati ya moto wana. Donc c'est ça yango na linga naloba nzamba batela bino bosabone mingi biso nyonso toza na kati ya famille ya réflexion en tout cas na sepeli na question oyo oui ndenge frère na biso alobi ba question oyo yango photo mituna na kapo yango ezosalama makambo oyo na temps oyo ebele vraiment ezosalama ebele donc ezali faut kozala kaka na kimia faut kozala na patience faut kozala na boyoki yango ekosala changement na kati ya moto. Donc bambote na bino au revoir.